Na GB esali ye culpabilité, apréféraki ovanda na boîte, alekisa heure na boîte, amelaka ba whisky, ebimba Richard na morgue, mais ye apréféraki akende boîte, akomelaka ba whisky, alangwa na ye na veille mortuaire ya Richard. Ye avandi na ye na place na ye ya VIP, place avandaka na boîte na ye, na boîte oyo mesa na ye ezalaka deya réservé na ba whisky nango. Ya aya aya te, aofuta mais incapable. Sila aya aya na boîte wana te, jour wana aofuta, babenga yango bureau. Aya aya te, baofuta consommation ya jour wana. So eza 500, baofuta 500. So eza 300, afuti 300. Donc asomba kiti na salon na ye moko na boîte de nuit moko, bino otanga kombo te, oyo ye akendaka te, ofanda na ye kuna pendant ke baninga baolela Richard Mokoko na veille mortuaire na manifeste. Culpabilité esali sali Sila, yango wana apesi eloko te na matanga Richard. Voilà, bonjour. J'espère que vous allez bien, hein, les abakouk. Bolandi vidéo wana te, hein, voilà. Avant d'abord de commencer à analyser vidéo, oh, j'ai dit à tous les abakouk du monde, Amazon Inde, l'impératrice Sila Bissel, tout à la filme, tout consommer, tout partager, et puis à Sam Coucou le nécessaire, moté mémé coucou. Partager film na biso, la conscience du mal, commenter tout à l'heure massivement parce que la film, oh, yo, mutu, tout, tout, leçon, na kata film. On a cher ami, vous allez bien? Bolandi vidéo wana. En tout cas, les garçons, natiaka ye te ya, natiaka ye te. Eza première fois te mfuna kotie na chaîne nanga. Et bolandi vidéo wana, juste partie wana. Vous avez bien suivi ça. Nakozongisa yango encore mpo bolanda yango bien. Voilà. Bolandi yango bino moko très très bien. Bandeko, nalingi naloba nini na vidéo oyo? Naoki mpasi te, mais naseki en fait, naseki. Nga na bino ya bino bato bozobengaka bato, bolobela te, bobeta kara te. Biloko mosusu eza babiloko tokobetaka kara te. Ndeti nga, biloko ya boye, namona moto avandi na télévision, azolobaka esila olie akende matanga ya Richard, baninga na veille mortuaire ya matanga ya Richard, mais Sila azopréféré akende na boîte de nuit moko boye ya kotanga kombo te, soi disant boîte wana esila esa réserva place na ye. Aya to aya te, il faut afuta mbongo ya bawiski oyo ye amelaka, et puis apesi contribution te ya matanga ya Richard. Voilà, nakanisaki dossier ya matanga yango ekufi, mais j'ai vite compris que c'est vraiment bomoni eloko nayebisaki bino. Nalobaki matanga oyo na famille libota eza actualité mpo na bango. Matanga ya Richard na mpo na famille libota ezalaki matière en fait mpo na koya mpo na kofinga baartiste comédien. Ndeko ere ovandi mpo na kotraite fila, fille ya kwiti, areserva déjà place na ye na boîte. Aya aya te, babombeli ye yango, akenda komela whisky kuna, baninga baartiste ya comédien na matanga ya Richard na veille mortuaire, mais ye fille azopréféré akende passer toute la journée na boîte de nuit. Mais na préféré mille fois, mon frère, s'il a passé temps na ye na boîte de nuit na bouteille ya whisky oyo olobi ke a passé temps na ye na bacomédien oyo balukaka baboma ye. Bozalaki na besoin Sila aya matanga ya Richard mpo bino basécurité ya Bellevue na Bellevue mpo aboma Sila to ndenge nini? Question na pose bino boye, tosexplikane. Bozalaki na besoin Sila aya matanga mpo Bellevue aboma ye lokola arata ye trop na vie. Bolandanga bien, je pèse bien mes mots. Na oloba lokola Bellevue arata Sila trop na vie, il fallait Sila aya matanga wana mpo Bellevue abwakele mbasu na mpese, to il fallait aya wana mpo Bellevue empoisonne ye. Mais bolobaki matanga ezalaki ya bino, bobetaki tolo, bobi matanga ya Richard eza ya famille libota, mais or ke na kati ya matanga na bozalaki na besoin ya bato baya matanga, baya olelisa bino. Seke matanga ezalaki ya bino te. Tia j'aime, s'il vous plaît. Nayebi te so na okende mabe. Parce que bino bobeti tolo ke matanga na bino, bobeti tolo eh, Richard aza ya bino, Bellevue faut akunda Richard. Bolobaki ebele osengeli ya koloba. Mais na kamwe après matanga bokomi osala encore ba émission mpo na kofinga Sila mpo na nini ayaki matanga ya Richard te, mpo na kofinga Sila mpo na nini ayaki veillée mortuelle ya Richard te. Mais déjà en logique de choses, cher ami, toyebi biso tout place matanga ya bacomédien eza place fetu ya baartiste comédien eza, Sila atiaka lokolo te. Ayaka après. Beaucoup de gens balobaki même na situation ya mama Eunice. Hey, Sila mpenza matanga mama Eunice, Sila ke te matanga mama Eunice, Sila boye ke ezongi. Mais hey, après ya bomoni Sila bokangi minoko bolobi su te. Bolobi lisusu te, bovandi kimia. Tomoni moto afungoli mbanga na aloba aza te. Donc Sila ndenge azalaki wana, azalaki obligé ya koya veillée mortuelle ya Richard parce que baartiste tout bazalaki wana. Est-ce que parmi baartiste comédien oyo bazalaki wana, ebele bazalaki bato basololaka na Sila te, ebele bazalaki bato balingaka Sila te. Comment motu oyo ayebi ke place oyo balingaka nga te, lobaki azala bolole, azala zoba, aya? Parce que nga so nayebi ke ndako oyo balingaka nga te, na otia lokolo te. Donc Sila ayebi ke bino bolingaka ye te, bolekaka na baémission tous les jours kofinga ye, mais bozalaki na besoin quand même ya présence na ye na matanga. Esekisi ngai. C'est-à-dire que baartiste oyo nyonso bazalaki wana babanda kopese te. La personne oyo abanda kopese, c'est Sila. Donc Sila nde moto azopese, Sila nde moto aza étoile, Sila nde moto aza makambo. Donc bato tu bayaki na kati ya matanga wana, moi j'ai compris ça, nayebi te so bakuka comprendre ndenge na comprendre. Donc bato tu oyo bayaki na kati ya matanga wana, na matanga ya Richard, na veillée mortuelle tu na morgue, babandaki kopese, bakopese te. C'est-à-dire quoi? Bapapa Masumu, baelombe, banani, bango tu babandaki kopese te, bazalaki bastar te. Vrai star ezalaki Sila oyo soki ayaki matanga, matanga engai ningana. Donc Sila bon, eloko to pap, mon frère sécurité osali dépression ya présence ya Sila nde ezalaki te, ya absence ya Sila. Voilà, osali dépression ya absence ya Sila. Parce que comment Sila koya na ndako oyo eza ya ye te? Sila kokoya na place oyo balingaka ye te, ayo kosala nini? Aya parce que asepelisa bato ya sécurité. Soki kutu Jérémie aye matanga ya papa Richard, mais bino bato ya sécurité bomenance, bokomofinga ye, bokomosala ye baanalyse, bino bato ya sécurité. Bokomomenance, bokomosala ye baanalyse. Mais quand même ye aye matanga, mais bofinge kaka. Bon, soki osili moto ya ye tata, bofingi, esala biso ni ni chaud ni froid. Mais ngai na ye parce que nayesa bino ke so boyenga mpe na bonduya eh eya lisusu te ke ebetakaka tobetakaka te. Olobi likambo, flèche d'aller, flèche retour. Mama obetaka ya lisusu te, obobeta te, tokobeta kara te. Mpo ere bino bofinga Sila, tandi tiske ovai na émission bi eye Sila wana, nayebi boîte wana oyo areservaka place na ye, fi ya whisky. Parce que imaginez-vous, ouais. Bon, bon, imaginez siko situation oyo. Bolo bani po nango bino moko. Bote ba j'aime s'il vous plaît. Bolo bani. Bino mo bolo bani pour la situation oyo. Ale biso tokoloba te te, tokoloba. S'il faut à dire, faut parler. Tokobanga mutu te, tokoloba parce que toza ba mendre bato te. Toza ba bolole ya bato te te, faut toloba. Eh bozo finga Sila, bozo tala vie ya Bellevue. Comment vie ya Bellevue eza salité? Comment vie ya Bellevue eza microbe? Comment vie ya Bellevue eza na bosoto ebele na ba infection? Parce que on dirait bofinga Sila, bozoyeba te vie ya Bellevue eza ndenge nini. Po vie ya Bellevue eza na salité tellement ebele na microbe na ba infection na kati. Vie ya Sila eza tellement peto. Komona Sila baza fille ya kwiti te, fille ya boîte te, ya whisky te. Soki totali Sila ya Bellevue, moto azalaka bakuyu ya makasi se Bellevue. Te mosusu théâtre boyebi te, mais Bellevue amelaka diamba. Nani ayebi te ke Bellevue amelaka diamba? Baartiste ebele bayebi yango. Marina Labo mobeli diamba, Bellevue mobeli diamba. Botano vie ya Bellevue moko, Bellevue moko démarche ni eza mabe. Marche na eza mabe, vie ni eza mabe. E bozo ko accuser bato, bozo ko accuser Sila. Est-ce que bozo tala vie ya Bellevue? Mais avant ya kolongola lopoti na misu ya moninga, botala no na misu na bino. Est-ce que bota vie ya Bellevue, bota vie ya Bellevue, vie ya vie ya Bellevue eza kitoko te? Vie ya Bellevue eza bien tout démarche ya Bellevue kitoko te? Na préféré moto azomela whisky, moto azozwa temps na ye plus a passer na boîte ke moto aza entouré na mibali na ye, ba ex na ye, bato babima na ye na théâtre, bango nde baza koentouré ye. Ce que to préféré nani? Parce que vie ya Sila osuki kaka wana, obi Sila nini? Fille ya boîte, fille ya whisky. Oui, moi je préfère Sila. Donc nde bozana na matanga nati bovandaki, bozalaki na nzala ya arrivée ya Sila. Donc absence ya Sila na matanga e déranger bino, e choquer bino. Donc bozalaki na besoin que Sila ya matanga po bokotisa mbongo na ba chaîne na bino. Donc ce que le roi Sila ya matanga te e blessé bino. Ndeko bata sécurité, bozalaka na ba argument. Bozoya na bakaye na bik, mais mitu na bino eza na eloko te, eza na fufu na kati. Eya na buzoba. Imaginez-vous ba comédien, er bozo retraiter ba artiste eka musoko mon artiste moko azo défendre Sila. Mais yo poza artiste ti, yo toyeba yo epa bobo manoka ti. Mais ndenge nini yo artiste mobimba? Nga peze ka musanga komona artiste comédien sur ya mwasi soutien ya mobali qui se permet ya koya. Esali ye culpabilité, a préféré que va na boîte alekisa air na boîte. Amelaka ba whisky, ebimba Richard na morgue. Mais ye a préféré akende boîte, akomelaka ba whisky. Alangwa na ye. Na veille mortuaire ya Richard, ye avandi na ye na place na ye ya VIP place avandaka. Na boîte na ye, na boîte oyo mesa na ye ezalaka deja réservé na ba whisky nango, ya aya aya te aofuta. Mais incapable, Sila aya aya na boîte wana te jour wana aofuta, babengaka yango bureau. Aya aya te baofuta consommation jour wana. So eza 500 baofuta 500, so eza 300 afuti 300. Donc asomba kiti na salon na ye moko na boîte de nuit moko bino otanga kombo te. Oyo ye akendaka te ofanda na ye kuna. Pendant que baninga baolela Richard Mukoko na veille mortuaire na manifeste. Culpabilité esali sali Sila yango wana apesi eloko te na matanga Richard. Ngai mpe naokamwa komona artiste lokola yo ovandi mpenza okomi moto ya sécurité, olie kutu odefendre ye te na micro nde banda odefendre ye. Nalali tolamuki tomoni okomi moto ya sécurité, olati bien veste, okomi no moto ya sécurité ya Bellevue. Ezokamwisa mpe biso. Et surtout mobali lokola yo, soit disant ozalaka marié, mais ovandi na télévision okomi moto ya sécurité ya fi moko boye ya maboki azanga ntina, fi moko boye oyo alinga mobali ya sango te na vie. Il faut tokamwa. En tout cas, na préféré vie ya Sila que vie ya Bellevue. Donc ti bovandaka bozela mbongo ya Sila, un Richard ayaka komanke Sila na télévision, bozalaka te si bomonaka te. Un Richard atraitaka Sila de tout, bomonaka te. Mais Sila azalaka hypocrite te, baloba na bino ndeni mutu na bino ye moko baloba na bino ke Sila azalaka hypocrite, azalaka hypocrite te. Mafinga oyo Richard afingaki Sila, er akufi mafinga wana efasamaki si na internet. Soko obeti émission ya Richard fait par Sila, bakolakisa bino yango ekobima ya mafinga oyo Richard afingaki Sila. Toboyi te tokosala rancune na bamort te, mais Sila aza liboma te. Yo solaka na nga te le roi nakufi nasala hypocrisie ya kocontribue mpo na yo parce que oza nani? Bino mpe bolobaki matanga wana ya bino siko bokomi kosenga ba bokomaki kosenga ba contribution bosukaki to ndenge nini? Bandeko nalobaka omoni bino bondimaka te ya boloko aloba nazoloba na bino ke bakomisaki matanga Richard oyo actualité bakomisaka yango matière bwanda kondima nga te bomoni après matanga bomoni bazo continuer kosala ba émission pour parler makambo ya Richard ya matanga. Donc il fallait fil azalaki na obligation ya koya veillée mortuelle ya ya comment on nani ya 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 ya, ya Richard azalaki obligé ya koya encore kotinda encore contribution na ye ya matanga Richard. Dans le rôle ya fille atindaki te amemi ngambu boyini ye po atindaki te. Dans le rôle ape fille ayaki te boyini ye po ayaki te. Papa mon frère sécurité bolingaka fille ate akoya place bino boza te. Soki bolingaka ye alingaka ya. Lokola bozalaka na bolingo na ye te, lokola bolingaka ye te, bisika bino boza bozelaka fille te po akoya te lelo ti lobi. Tokani te. Bozelaka ye te parce que akoya te lelo ti lobi. Mpo na bandako na bino akoya te, bisiko bino bozelaka koya te. De bozela ye te lelo ti lobi mpo akoya te. Da bomilukela makambo na bino bino moko. Botika fila bisalu avanda kimia tranquillement. Aza na problème na bino te, bosala ba vie na bino ndenge bolingi. Botika mams na biso kimia. Azalaki mpo obligé kopesa mbongo matanga Richard te. Eh, eza mpo obligation te. Bato kutu baye baleli na bino na mawa. Donc eyebeli eloko esekisi nga eh. Bato babulaka ke baza ba star, même ye moko Bellevue amimonaka ke aza star, or azalaki star te. Bellevue mpe ti avandaka na nozalaka arrive asila. Kokamwa bosali dépression na absence ya sila eh. Donc bino tout bovanda tout bato tout ya famille libota bozalaki na besoin ya sila ya. Parce que bozalaki na projet sila ya po bosani bo humilier ye, bo diminuer ye, bo ridiculiser ye. Mais Dieu est juste esimbi te ye pa mona ye aza aigle. Amona mamu na mosika bi awa place na ngai eza te na koya te ata na ndoto. Aboyi na kotinda contribution na ye. Bravo à Bellevue pour kundi Richard. Eh, bravo no yaya. Olakisi biso koza veuve ozwi son ya mobali na yo très bien okundi ye na pe. Donc mambo etikali etali biso te. Botika fila tranquille, bobimisa fila na ba bêtises na bino, bobimisa fila na buzoba na bino. Nga na préféré fille ya whisky ya fila.